espoir nouveau, un élan nouveau à tous ceux qui ont arrêté de croire encore à l'avenir glorieux. Il rassemble les cœurs, il fait tout ce qu'il faut pour que notre joie soit parfaite. Voilà pourquoi il a dit, demandez afin que votre joie soit parfaite. C'est encore possible, même pour ce pays, de voir toutes choses relevées, car il est rebâti sur d'anciennes ruines. Tout est possible. C'est encore possible. Possible de vivre la gloire passée, de reprendre force, évidant la main cachée. C'est possible de voir fleurir l'amour cassé. Shalom Pepe Didier, Shalom Libota Nzambe, yo moto Nzamba Sali Ongolu. Vous allez connecter dans le moment où que l'Éternel te bénisse. Nzambe a comblé na ba bien naï. Na pamboli susu Nzambe asali ngangolu. Ya kozala liboso na yo na moment oyo Nzambe a disposé ngai afin que na nzela na ngai Nzambe wana a opéré makambo malamu na kati ya vie na yo. Toza bongo na kati ya émission na biso instant de prière. Na kati ya instant de prière eza bisiko oyo toya kosambela tozoyo luka Nzambe. Napesi merci na directeur ya programme Héritier Nsiala, napesi merci na agent na biso Papa Likonzi et napesi merci na notre pasteur Voici l'homme. En tout cas, que Dieu vous bénisse. Yo oza connecté na moment oyo yo Nzamba poni ozala connecté na moment oyo nayebi ke tokopase ba moment moko ya malamu, ba moment moko ya visitation, ba moment moko ya bolamu wa Nzambe ekozala manifester na kati na biso na kati na mission oyo totambolaka na kati ya ba requête de prière opesi requête na yo ya losambo otie sujet na yo olobi na Nzambe oyo ni oza nango besoin Nzambe asalela yo na kati ya instance de prière eza bisiko Nzambe ayopesa biso solution bipai kani ba problème ezali Nzambe ayodélivre biso bisika kani oyo tozala kokangama. Numéro na ngai ezali yango wana le 089 82 00 815. soki oza na makoki ya kobenga nga na telefone obengi nga na telefone. Soki oza na makoki ya kokoma SMS okomi na SMS. Soki pe oza na makoki oza na mega okoki pe kobenga ngai na nzela ya WhatsApp. Okoki pe kokomela ngai na nzela ya WhatsApp na korepondre. Na minute oyo naza direct, naza en direct, nazoleka direct. Tika Nzamba pambolo bandeko yo bokolanda biso na nzela ya Facebook, bandeko bokolanda biso na nzela ya YouTube, et puis bandeko bokolanda biso na nzela ya Instagram. Tika Nzambe a pambola bino. Yo naza na sengo ya kopartager lisusu tozosa la continuité ya mateya toutaki kote ya mercredi passé. Tobandaki kolobela na tina ya famille ya Rekabit. Famille oyo ezalaki na loi ya malobelo bamaki likolo ya famille ya Rekabit. Ke na kati ya famille oyo mutu akomela vin akozala te. Oh, tolobaki likambu ya vin eza likambu ya esengo. Likambu ya vin oyo tozolobela eka likambu kaka ya vin oyo tomesana komela te, mais symbolisement ezali kotalisa biso vin oyo ezali signe ya esengo, oyo ezali signe ya progrès, oyo ezali signe ya victoire. Mais tango tokomi na kati ya libota ya Barekabit,
maloba elobama na kati ya libota na ke bino ndenge boza bokomelaka 20 ata ndenge nyonso tu bokomelaka 20 nde totalisaki koloba ke eza na mabota mosusu tobotami eza na bamaloba oyo elobama na kati ya bamabota oyo tobotami oyo ezali kopekisa biso to évoluer pamba te maloba oyo elobama na kati ya mabota na biso eza bamaloba ya bablocage eza bamaloba ya bacondamnation eza bamaloba ya balimitation moye tomona progrès na bavi na biso eza te suite ya bamaloba oyo elobama na bakati ya bafamille na biso. Mais gloire soit rendue à Dieu lorsque Nzamba azo révélé biso pensée oyo eza pour amema biso na kati na délivrance. La ligne biso ndeko za connecté na moment oyo eza l'air na yo ya délivrance eza l'air actuel oyo Nzambe asepeli ayeba kobimisa na kati ya bamaloba oyo peut-être na moment oyo na circonstance oyo eza kokomela oyo na vie eza suite ya bamaloba elobama na kati ya bafamille oyo tobotama. Il y a d'autres choses oyo ezolekela o bien aimé. Parfois osali na force ya ki mwana mobali, parfois osali na force ya ki mwana mwasi, mais oza kosansa sorti te na yo moko. Na oyebiso pamba te eza na bamaloba condamnation za likolo na yo. Eza na baparole oyo etelema na kati ya famille oyo ezali koempêche yo omela vin c'est que osepela ozala na réussite okende mpe liboso. Or moto déjà bapekisi amela vin eza moto bapekisi a réussir na vie. Or lorsque moto azo réussir na vie te c'est que moto ana vai na kati ya d'échec yango kotala na kati ya vie na yo ba réussite ezalaka te yo otambolaka na kati échec na échec échec na échec ntango baninga bazosepela yo moyen osepela eza te pamba te balongola esengo na kati ya famille balongola esengo na kati ya vie na yo. Mais na instant de prière oyo toyebi ye nene toye nde mpona kolelela Nzambe mpo Nzambe nde apesa solution mpo te Nzambe alongola nguya wana ya bamaloba oyo etelema na kati ya bafamille oyo etelemi na bavi na biso moyen topekisa eza te moyen toevolu eza te. Balobi bien na kati ya Jérémie chapitre 35 bible ezoloba bien famille oyo ya Rekabite baye kovisite bango bapesa bango 20 me balobi te biso tomelaka 20 te mpo ordre epesama na famille ke tomelaka 20 te. Donc nde eza moyen tomela 20 eza te yo kobotami parfois na famille oyo maloba moko telema maloba ne telema yeka na objectif pour détruire vie na yo pour rendre vie na yo néant afin que okoma mandian afin que okoma moto kolela lela tika na ebisa yo bolamu Nzambe na moment oyo ezaki asala yo bolamu akangola yo. Ce que vous avez un sujet de prière, bengangai, pesa sujet de prière dans le sang de la peau en direct. Ce qui pose à peine si, ce qui pose à crédit à Kobengate, comment même na SMS, comment même na Facebook, comment même na WhatsApp, quand un numéro est affiché na télévision, on a des numéros aujourd'hui, nazo les cas direct. Mon numéro est 089 82 00 815. Bien aimé, toujours comme la carte solo ya famille à Rekabite. Pour sa famille oyo tango nazo méditer makomi oyo et ça n'inga passe na mutema. Comment va pekisa bango ba melave, comment va pekisa bango ba mona esengo. Oh. C'est que ceux qui na batu misusu bazo sepela bango moyen ba sepeleza te. Soki batu misusu bazo yemba loyembo bango moyen ba yembeza te bango kaka kolela lela bango kaka abiso soko tali famille oyo kaka maloba wana et réduire bango na néant moyen ba avancer za te via pasi via minyoko soki toye kotanga na vexé nango seti bien aimé yoka makambo vexé seti ezoloba
Jérémie 35, verset 6. Bapexé bankaba mais la 20. Pour ceux qui toquent kotanga na verset 6, au moins na verset 6 babandi ko pexé bango 20. Mais ceux qui toyé ko kita na verset 7 au moins que ezali ka 20. Tout banano na verset 6. Oyo réponse ya famille à Rekabiti bazo pesa na moto nzambe oyo ayaki ko rendre bango visite. Yoka verset 6. Mais il répondit: nous ne buvons pas de vin, ô Jésus, car Jonadab, fils de Rekab, notre père, nous a donné cet ordre: vous ne boirez jamais de vin, ni vous ni vos fils. Vous ne boirez jamais le vin. Donc, va limiter bango. Batie jamais na bango bani batie ouais la vie na bango. Peut-être pour botami na famille ou batia point on va limiter vie na yo. Or lorsque bazo tia point il y a que phrase moyen et continue à se souter idée sous qui phrase ici. Nous sommes là que la vie na yo va limiter yo. Batia point moyen ou avancer exacté. Mais Zambo a un instant de prière. Zambo a sali qui vous la connecter dans le moment où Zambo a eu pour délivrer. Zambo a eu pour akambola. Zambo a eu pour abimisa yo na kati ya maloba oyo lobama na kati ya famille. Balobani na famille na vie. Isa makambo ozomona isa pour la famille na bino balobaka ndeba moko. Oh bien aimé, Bible zoloba na proverbe. Ko frappé bon eza na langue ya mutu. C'est que oyo yo balobaki na kati ya famille na bino eza na nguya car maloba ezalaka na nguya bien aimé. Kosakana kana maloba te. Yo pozolanda nga ndeko. Yebaka peke maloba nini oyo lobelaka bana na yo. Lobela kabana maloba malamu car maloba mabe ozolobela bana lelo mamo ozolanda ngai papa ozolanda ngai yeba lobi okokoma bitumba mpona vie ya bana na yo oza parent ozolanda ngai na ntango oyo lobaka maloba malamu mpona bana na yo pambolaka bango lobaka maloba malamu soki yo peut-être vu chance wana te papa abotaka aloba no maloba malamu te aloba no maloba mabe lelo okangami na kati nango kolingate bisika yo kangami pe bana na yo bakangama. Alléluia. Que l'Éternel vous bénisse. Samba pambola yo ozolanda ngai. Na ina yebisoka ke nzamba yo délivrer yo. Nzamba ye pona ko kangola yo. Nzamba ye pona ko pesa vie moko ya sika na kati ya vie. Yo kasi ko na verset 7 bien aimé. Na verset 6 wana ba pekisi bango ba mela vin. Mais lelo tozo loba na oyo sikoyo etali na verset 7. Yoka verset 7. Et vous ne bâtirez point de maison. Vous ne sèmerez aucune semence. Mais il est dans verset 7, na bandela, et vous ne bâtirez point de maison. Vous ne sèmerez aucune semence, vous ne planterez point de vigne, ô Jésus, et vous n'en posséderez point, mais vous habiterez sous des tentes toute votre vie, afin que vous viviez longtemps dans le pays où vous êtes étranger. Bien-aimé, tu connais ce cas qui va petit bango 20, or ils ont 20. Ce qu'on t'a dit dans verset 7, bien-aimé, ce qui est dit dans verset 7, au moment que la Bible lobby, et vous ne bâtirez point de maison, vous ne sèmerez aucune semence. Là, bas lobby na bango nini, boko tonga banda kuti, pe bokolo na te. Oh, muto alona ka muto abukaka. Nous m'avons dit bino bokolo na te. Oh,
soko kei pa baloni ba sala kabilanga jour akobuka izaka jour ya sengo ozomona koma bazolongola ka esengo na kati ya famille oyo balobi na bango bien ke boko semete alors muta ko semeta ko bukani jour ezalaka ya joie bien mais ça jour oyo bayo basala kabilanga bayaka ko buka ba récolter ezalaka jour esengo ozomona kake na kati ya famille oyo tano bapekisi bango batonga bandako basukika wana te bayebisi bango ke bolo na pété tala lolenge ya famille loi o etelemelaki bango bien-aimé basuki kaka wana te bayebisi bango botonga pe bandako te bovanda kaka na batante c'est-à-dire quoi na kati ya babikok po bovivre libela na libela o bien-aimé toujours continuer passage oyo natanga non message à bien-aimé mon atinde lingani. Shalom, je m'appelle Maurice, je demande une prière de délivrance pour ma femme. Tango Belinda qui est liée par les fétiches par son ancien Ama Abakab Claude. Oh, Papa Maurice Zolandangai, la Sambelin Zambalola a délivré ta femme au nom puissant de Seigneur Jésus-Christ. Na mili mono soki ya bondoti ezolanda bomona na komona Yesu. Amen. Ndeko yo pesa lokola ndeko Maurice akomeni ma SMS benga ngai na kosambela pona yo komasi les prières na yo nino za na besoin nzamba selo nzamba koyamela yo landanga bien-aimé nalingi tosola likambo malamu balobi na verset 7 balobi na bango bien ke boko tonga te bapista bango bien ke bino boko tonga bandako te ndenge bozawa. Oh Yesu natanga susu SMS andeko mo akomeli nga parti ya Facebook. Oh sali eza ndeko Israel kimbolo naza na posa ya bapriere na yo mpo na libota na nga tozonyokama vraiment nyonso papa azosala ezosimba te. Oh ndeko Israel nasambeli nzambe mpo na vi na bino nzambe adelivraka adelivre bino nzambe oyo arendaka bato libre arendre bino libre ke papa na bino place instabilité ezali stabilité kota dans le nom puissant de Jésus. Ça le roi bandeko misusu bazosala bazokoma ba SMS okomi SMS na tangi na sambeli mbala moko atanga nazo développer na passage ya biblique balobi na bango boko tonga bandako te bovandaka na batante po bobika libela na libela. Oh tala lolenge ya famille peut-être kobota lolenge ya famille yango remarqué na kati ya famille na bino depuis bobotama bozalaka balocataire bo changer combien de parcelles ezala ba famille mususu bafutela na mapangu 20 ans kutu bato bayasika na bafamille na bandoka saki lopangu na bango menzo ande lopangu na bango te babande kofutela pona nini okutala pe babandozo bambongo papa pe peut-être andozo bambongo osa musala kino pe lelo mona pe ke papa zo bambongo asala ka musala mama pas zwaka mbungu mais baza incapable ya kusomba ndako pona nini bazoyeba te eza na molimo moko boye eretenir bango molimo ezani eza liye na malobelo bango na kati ya famille ke na famille na bino bokotongaka bandako te bokovanda kaka na kati ya bikoro okomona ke soko tali na vie na bino omona ke papa ozolanda ngai mama ozolanda ngai soka bobandi kosala organisation bolonga mpe na vous na vie ya kilocataire bobanda kosorganize koma bokoki mpe kokangisa mbongo boluka ata mabele bosomba omona kaka bobanda bien apres nsima yango baproblème ye makambo ye mwana beli likambo ye na famille ka mbongo bobombaki mpona kosorganize mpo bosomba ndako eke soit na malade eke soit na classe eke soit pe na matanga peut-être bino pe beaucoup trouver un normal te rien de normal est là bobo tamile na kati ya famille oyo ba bekisa bino bozana na bandako bozala bandako na bino moko mais bo demeurer na kati ya batante oh tanto na olo belesani bo demeurer na vie ya kilocataire bo demeurer na vie ke bo vanda kaka na sima ya bato yo zalaka mutu munene
okoka pe kozala na bandako me lelo oyo okomi kovanda na nsima camarade epai ya oncle epai ya papa leki tala lolenge ya bafamille tala lolenge bamaloba famille koma oyo ezobundisa bana na nzambe tala ndenge ezobundisa biso moyen to s'en sortir na makambo wana eza te mpona nini malobelobama bino bokotonga te o binini mais nzambe wana aza capable il est capable bien-aimé na moment oyo bamisusu balali mais yo lali te ozolanda nga eza mpo nzambe asalela yo bolamu yo mpe parfois ozolanda biso na nzela ya bamboka ya libanda ozwa mpe bambongo owumela mpe na bamboka wana mais kino lelo yo awa na mboka no RDC mama na bino aza locataire famille na bino baza balocataire mais le pe oyo ozoganye okoki mpe kosorganize osombela ndako lopango oyebi mpo nani yo osombela bango lopango te eza parce ke eza na maloba moko elobama na kati ya famille na bino ke bokozalaka na ndako te ke bokotongaka te or bato deja bazolobela bango maloba bongo eza bato baza kolimite vie na bango ya lelo papa aboti yo atiki bino na vie ya balokate te ezala vie na yo te nazosambela nzambe ezala vie na yo te ezala penza mpe vie na yo te naosambela nzambe ezala vie na yo te na ningo ezala génération une génération nouvelle oyo eye kochange makambo eza makambo elobama bien aimé eza na bafamille mosusu a cause ka ya bamaloba wana oyo elobama likolo ya famille moye bomona lumière eza te toujours molili na famille makambo ezosimba te bosala bo ezosimba te bokende bo ezosimba te parfois nde mpe bozala na botamboli na baeglise kilikili peut-être mpe boki otombe so na baeglise ya mabe oyo lisusu eseni etindiki bino na kati ya mabe mpo oyebi lorsque moto alukaka solution soki aza na maîtrise te akenda kokota bisika mosusu esengi kokota te et surtout na ka ya maladi surtout moto azobela ke maladi eza kozala compliqué okobosana ke yo oza mwana nzambe ozolanda ngai me deja mpo opesa mpe ide tomeme na opa mama moko boye pa papa moko boye te olie pa papa olie pa mama moko boye te boya na ye nde epa nzambe solution ya vie na bino bien aimé ekowuta mpa na bino moko te solution ya vie na bino ekowuta na maboko ya jésus nzambe wana aza capable lelo olali mobola me na ntongo nzambe wana asali bolamu nzambe aza capable aye mpona kokangola yo ndeko na nga nzambe aye mpona kodelivre vie na yo nzambe aye mpona kosauve vie na yo yo moto ozolelalela oza komitungisa nga kaka famille boye koto oyo bana maladi koto oyo bana misala ezosimba te koto oyo bana monanga bazobela koto bana na nga moye babala eza te baninga na bango bazobala baninga na bango bazozwa misala baninga na bango bazovoyage yanga kaka bana kobanda mwana liboso ti mwana suka bango nyonso tu baza na ndako mama papa telema yaya yo mpoza parmi yo mpoza mwana okoki mpe kose révolte mpo na vie na yo okoki mpe kotelema oluka solution pour la vie na yo benanga numéro eza wana pesanga sujet de prière na yo na kosambela mpo na yo en direct je suis en direct komenanga SMS nde bandeko mosusu baosala na nzela ya WhatsApp na nzela ya Facebook na korépondre naza en direct bien aimé nzambe atinginga nde mpo vie na yo ezala ya kokangama mpo vie na yo ezala livre bien aimé halleluya nzambe akangolaki bana na ye. Allô? Allô? Bonsoir. Bonjour, bonsoir. Jaël, tu as une promis Kalam. Oui, maman. Papa, ningana loba kana mbana ngai kuluka na isa. Donc, auto bota sika alu mbana ngai ke donc ici ben chuté tout la table donc beaucoup la cam moi. Allô? Oui.
Oui. Ça va tout sambela. Zambo ya Lola. Tika a intervenu pour un problème na yo maman na ngai. Moli mwa bondo ki ya satana. Oza lié na famille na yo. Ya mobile. Ozo benda fox. Ya divorce enfin qui boka bwana. Ezala nile sans effet dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Amen. Bien-aimé, tant que la baka ya boye. Et ça peut peut-être baka ou seulement na kacha libota na dino za mwana mwasi. Non, balité, telemelango po mona ka ko salami dia pa ya na yo. Pa cousine na yo. Telema bien-aimé. Ko biso ki yo telemi na vie na yo te bien-aimé mu pour so telema na vie na yo te. La sepela kana Caleb na Josué. Tango peuple les obanga ba géant. Mais Caleb na Josué ba bité pour renverser bango. Bien-aimé ko banga ndoki ya famille te. Ko banga ba soksi ya famille te ba démon ya famille te ba to ba kandi famille te. Wana nzambe ko mone Yesu aza capable ya délivrer yo. Aza capable de couper sa vie. Aza capable, bien-aimé. Ce Dieu-là est, je te dis la vérité, ce Dieu-là est capable de changer des choses dans ta vie. Obi Nzambo a délivré Paul na kati ya boloko. Nzambo a délivré Pierre na kati ya boloko. Iza Nzambo nga na oteo na momoyo. Nzambo na oteo na momoyo. Na oteo Nzambo ya sekusaki Yesu après mikolomi satu mabele esanzaki ye. Lelo pe na moment oyoyo Nzambe paza capable ya kopesa mitindo na mabele oyo eza balwa ya famille maloba famille oyo emela yo esanza yo. Nzambe wana apesaki mitindo na mbiso amelaki Jonas. Peut-être famille na bino ezala kwambisi bamela vi na bino, bamela mabala na bino, bamela misala na bino. Mais lelo nazoyebisa yo lobaka moko o Pierre azoloba, sinon à ta parole je jetterai les filets. Car liloba moko la minute yo bien-aimé échanger bon mon na yo bien-aimé. Dans la famille ya barekabiti balobi na bango bino bokotonga bandaku te bino. Topekisi bino botonga bandaku esenka bovanda na batante afin que bo vivre libela na libela. Donc assurance ya vie na bango pour babika libela na libela esengi bavanda na batante. C'est-à-dire quoi? Pour vivre longtemps la vie na bino esengi bo vivre na vie à médiocrité, na vie à passi. Allô? Oui. Kolobi papa. Amen. L'ensemble de la peau. Éternel Jésus-Christ, le véritable Dieu. L'ensemble de la peau n'a pas pour la Zobenanga Yesu. Azana bezo tia kimia na musala na izo bundisama. Nzambo yo tia kimia Nzambo yo babenga ka le prince de la paix tia paix na musala papa au nom puissant de Jésus. Na tangi loboko nyonso tu ya mundu ya forme ya famille ya rekabiti ya kozanga misala na tangi yango ezane fete likolo na yo au nom puissant de Jésus. Bien-aimé, balobi na bango na famille ya rekabiti bino bovanda kana batande. C'est que balobi na bango ni ba limiter bango bino senka vie ya médiocrité. C'est que balobi na bango ni a principe na bango ni bino to longoli évolution. Bino to tiende médiocrité. Yango mona tango baninga baza ko avancer. Yozo reculer. Et puis tellement osa ignorant, on va na kati ya ignorance. Parce que le diable a bandit ko jouer na morale na yo, abando c'était yo zelata na yo. Nana ngwa yebisi yo ki wana ezata na yo te. Pour cela bato misusu ba koma ko normaliser makambo. Balongoli na musala anormaliser.
Oh, ils ont normal, très bien aimé. Bible lobby, c'est lui qui ne travaille pas, ne mange pas. Alors, so balongolo na musala. Alors, au vivre ndeni, au lien ndeni. Au monde attend, nous suppose à parents, on a moi sina bana. Bana va vivre ndeni. Tant nous suppose, nous toujours à charge ya maman, ya papa, ya bandeko. Ce qu'on va continuer à vivre ndeni. Très bien aimé. Pour normaliser bilo nous suppose. On l'a peut-être balongolo na musala trouvant au normal mais na yo yebisa yo na memeli yo révélation malamu te mais noir ezala ki na sima elingi yo vana na batante oh tika nzambe akangolo ndeko ozolanda ngai ndeko malobe ezo simba yo po teza malobe euti pa na ngai teza malobe euti pa nzambe oui, Nzambe toujours semble la bien-aimée. Ton copriseni na nani Genèse 1 chapitre 1 Bible lobby. Que la lumière soit et la lumière fille. Nzambe wana capable na minute a établi maloba sika et buka maloba nyo surtout baloba likola famille. Balobi na bango boko tonga banda kute. Tant msupenda ko tozolobela. Et ça peut quand même quoi physique. Oh, lorsqu'on parle de la maison maison aussi est comparée comme ta vie. Ta vie aussi c'est comme une maison bien aimée. Vie non peut ça le kolandaku. Et ça peut le kolandaku. Oh, et vie ne le kolandaku sengi au construit. Et on a remarqué la vie na au moins au construit vie exacte. Ozoluka au s'en sortir bien aimé. Musala ni était au yosali la vie. Peut-être pour ça, on ici tout le bien Moussala Nzambo a raison. Na sali misale belé na vie maintenant on doit lui tomber. Ozomona pour na nini parce que baba ke beaucoup tonga banda côté c'est-à-dire quoi beaucoup construit la vie na binoté. C'est que vie na bino 5 ans que la kana des autres vie na bino 5 ans za ka na kolela lela. Natanga message ya bien aimé à komeli ngai o nzamba pambolo ndeko solanda nga na minute oyo Salut Daddy, je m'appelle Jaël Lusamba naza na problème pour na libala nanga nga na mobali nanga koyokaneza te famille elobaki nga na koki kovanda na libala te papa pardon sunganga na prière oh ma sœur Jaël, mon kabloko tozotea baboyo au construit au vana na libala au zonga na lopango ya famille. Non, la Bible dit ceci. Au commencement n'était pas ainsi. Nzamba tchaki libala asankisaki Adana Ève pour ba demeurer ensemble. Zambe ya lola aebile pourquoi asala iloko babengi libala. Et puis oh nzamba kangi mutako kabola ngwazate yango na sambeli pona yo na ko ici malobani surtout ya famille et lobaki likolo na oké rovana na ndako libala te malobana kana butu ya lelo ezesus na effete na vie na yo au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus. Bien metande bakaya boye surtout Hollandelis asali bangoni eloko moko te mais abota mikana famille akutilo wana. Oh Jésus, ce qui a une intervention te ya ba vie na biso Yesu nanga mutu mususa kusunga mama te azotala ngai mama tala bien mama yo balaka obotaka pe bana mama mais lelo yo obi ke oboma libala mama lelo ozonga chez les parents na yo oboma libala yo na mwa yo na mobali bokabwana obota bana tala loko yo bomelaki libala yango pe mwana na yo pe ezo réclamer libala ekufa ezala ba famille mususu lokola mama akabwanaka na mobali bana na ye pe bakomi mpe kokabwana na mobali tokokende plus na ba famille mususu ezala bandeko mususu ya basi bao bakufelaka mibali ya esutu so bayebi kate na famille na bino bokufelaka mibali ya mibali boya te
ya mwasi ndeko mibali baya tiko bayebiki na famille wana soboyo bala bango bamelaka ba mibali donc eza famille nguma bamelaka mibali c'est que eza famille oyo okoki kotya lokolo te oyebiki eza na jeune moko asepelaka azwa na libala mais ase retira nsima mpona nini parce que na kati ya famille na bino na kati ya famille na bino okufela mibali ya mais soki ya lire wana ekontinue ndeko na ngai moto akoya na famille na bino akozala te moto akosenga loboko mpona mariage akozala te dinene tika nzambe apambola oyo ozolanda ngai. C'est le prophète Christian Joël nzambe atelemisi ngai po ya mosecours à vie na ye mosakoli atelemaka pamba te lorsque mosakoli azotelema azoya na bonne nouvelle. En bonne nouvelle oyo nayeli yo na kati ya instant de prière oyo c'est la délivrance. okoza pe na mboka libanda baninga baza kusorganize baninga vie ezokoevolue baninga bazobala baninga bakoma bien mais yo makambo ezosimba te ya poto ekosa yo te yaya mboka libanda ekosa yo te soit toza na Afrique soit toza na Asie na Europe na Amérique ekosa yo te bien aimé milimo mabe eza na frontière te kaka babenge milimo mabe. Quand on parle de l'esprit, l'esprit a ni os ni chair pour déplacer. Mais tandis que la chair a os, ça n'a pas déplacer. Mais l'esprit n'a pas l'os. L'esprit n'a pas de chair bien-aimée. Mais pesa mobimba na le panzambe. Ozolandango bisikano surtout dans la réalité de la famille. Au monde na famille misusu, bango surtout ba dépendaka na mutu moko. Bon mukolo mutu wana ozala te. To mona ba famille koko ya bakao. Obi pona nini ndeko? Po oyo azalaka na mbongo. Era kufi famille pour par terre. Oh ça c'est quelle famille? Oh Jésus. Tellement bien-aimé. De la famille balobi na bango bien que boko tonga banda koute yo ndongo za boye. Moi construit vie na ezate. Obali mais maman na yo moko aye kotia trouble na ndako nga libala. Maman na yo a commis directement ennemi ya mwasi na yo mais bozaki na ki fiançailles maman na mwasi na ba pire et ka kozu mwasi otie na ndako ba maman na yo a commis ennemi ya mwasi na yo. Oui pour nini ça esprit ya réclamation ils ont réclamé yo que yo singité au construit vie na yo. On lorsque mutu alongo chez les parents a vu engagement a keko bala a keko banda ya vie. Maintenant la famille na bino atali sola libala ebeta makate lisolo ya voyage ebeta makate pour na nini bozo wa famille oyo ya rekabit on ba petit sabino. Oh Jésus. Benanga bien-aimé numéro yango wana 089 82 00815. Pesanga sujet de prière na sambela pona yo en direct au mona loboko nzambe. Komela na SMS ne bandeko musu bazo sala pe misusu ndenge bazo benga. Nzamba kangola nzamba pesa yo délivrance totale na vie na yo. Pamba te nzambe wana ye pona ko kangola yo bien-aimé. Nzambe wana ye pona ko rendre yo libre. Bible lobby c'est par la liberté que Christ Jésus nous a affranchis. Alors si Jésus nous a affranchis, nous serons réellement libres. Car parce que nous sommes condamnés, nous sommes liés dans Maloba. Malobi na bango malama pour vivre. Ici nous vivons na batante. Monde bozana botonga banda koute bolona peut-être o muta zolona. Webi kolona zanini tango mutaza ko investir. Pour le biabouka, c'est ça, la bango beaucoup planté. Vous ne planterez point. Vous plantez les amis, vous investir. Au moins, nous sommes qui commerce n'est malam, commerce évolue. Mais lorsque l'eau a gagné, maloba a gagné, mon que l'eau, bambongo n'a investi ça qui, na musala, na commerce, na makambo isinga sala.
obika ko bunda pe ya biso ba jeune quinois ba jeune congolais omona ka boye mo pepe mo boye yo mono ba escroquer mbongo o akende osomba biloko peut-être na nzela alufu ba yibi mbongo na nzela to ba boyi yo investir ba boyi yo progresser bien aimé okutani na kaya likambo boye pona nini ozokanga maboko na yo telema bien aimé sambela nzambe luka nzambe bien aimé luka nzambe pona solution ya libota na yo luka nzambe pona solution ya vie na yo bien aimé luka nzambe tala famille ya rekabiti famille yo babina bango boko tonga te boko lona te boko seme te une famille ba limité bango bien aimé ba condamné bango na kati ya maloba wana mais nzambe wana capable bien aimé ya kobimisa yo na maloba ya famille abimisa yo na sambeli nzambe yo ozolanda ngai na sambeli nzambe na ngai lola abimisa yo nzambe na ngai lola akangola yo nzambe na ngai lola amema yo na botere esika famille na yo ekoma te yo okoma esika papa na bino asuka yo leka esika baninga na yo balela yo kesengo esika famille esimbaka te yo esimbela yo nasambeli na vi na yo na deklare na vi na yo kobanda lelo banda omona bolamu ya nzambe kobanda lelo banda mpe kotémoigne ke nzambe aza malamu kobanda lelo loba mpe je suis maintenant libre kobanda mpe lelo lobi o lelo mpe nazotonga lelo mpe nazokoma motu lelo mpe naza mwana mwasi esemi na vanda na ndako ya libala na deklare na yo bala mama ozala ozolela mpo na bana na yo ozolela olalaka te butu mobimbo olelaka mpo na bana na yo anga kaka bana na ngai nga bana na ngai vraiment nzambe lisumu nini nasala mpo bana na ngai bazala boye mama telema nazoyebiso eza na maloba elobama yo fo telema orenvexe maloba wana orenvexe oyebi gédéon azoloba si l'éternel est avec nous pona nini makambo ezoyela biso nzambe telema tika nzamba telema na vi na yo na deklare na vi na yo esika bato bazozwa misala te yo baretenir yo soki bazwaki dossier na yo mpa mokonzi moko abombaki yango na si ya tiware na ye na deklare na vi na yo na deklare na moment oyo alala pongi te lokola roi alalaka pongi te mpona kosala mardoche bolamu ye mpe alala pongi te araisonne mokanda na ye atanga yango mpo apesa yo emploi bien-aimé tozokende deja mpona kosilisa émission na biso instant de prière nalingi nayebisa yo bien-aimé oza motu oza mokila te owa motu owa mokila te etelema nzambe asalaki yo te mpo ovivre na beshek nzambe asalaki yo te mpo vivre na kati ya matanga epuis koloba asu mpe liloba wana te eske ngai nanga kotika bato na se na moyo te yo mpe oye na se na moyo posala mpe ya yo histoire na alongola bahistoire nyonso tu ya mabe na vi na yo nazokotisa histoire ya esengo tika nzambe apambola yo pamba te histoire esengo ezala passage na yo. Allô? Oui, allô, mais bonsoir papa prophète. Bonsoir maman. Ngandeko Joséphine Charlotte. Oui. Nazali kosenga osambela mpona ngai mpo mokongo ezosala nga mpasi et puis nazomona vraiment ya solo bablocage échec nyonso na kosala ezosimba te nalingi mpe na récupérer lopango moko nasombelaka semeki na ngai ekoma na baconflit mwana na nga mpe ya liboso aza na problème mpona kobota depuis abalaki ça fait 3 ans maintenant azobota te osambela mpe mpona bolongani na ngai azondela masanga mingi na cigarette ebele merci beaucoup tika nzambo ya lola mama na ngai Charlotte bisiko obengi ngai nzambo ya lola akota likambo ya fami na yo atala susi ya motema na yo ayokela yo mawa nasengi nzambe ayokela yo mawa akangola yo
à guérir la maladie à Mukongoana dans le nom puissant de Jésus, à guérir Mobali Nayo dans le nom puissant de Jésus, à pesa moi dans Mabota dans le nom de Jésus, on récupérer au Izalopa Nayo dans le nom de Jésus, Zambana brisa kaba blocage, à briser blocage dans la vie Nayo, il y a famille Nayo dans le nom puissant de Jésus. Bien aimé, nous avons déclaré les colons pour nous avons déclaré caca. Tikambula et bêta, yokumbule bêta kate la vie na yo. Oh, na sakoli les colons na yo. Lokola moumbo nzambe, tikambule et bêta, mbula mapamboli et bêta na vie na yo, na famille na yo. Dans le nom de Jésus, nous avons déclaré na oyoyo, l'oetelema na famille, que la famille au bobo tate. Okenda kobala lokola mama beti mwana ya bala osali 3 ans 4 ans 5 ans maintenant sikoyo famille bandi kotomboka bapanzaka libala na déclaré butu na yo alelo ezala butu ya visitation nzambo apesaka bana aya kopesa bana dans le nom puissant de Jésus. Na déclaré na vie ya mutu moko kobanda lelo Ndila na ya voyage fungwama Kobanda lelo projet na yo ya libala ezala réaliser Kobanda lelo malade ozobela batia malade na vie na yo na longoli yango dans le nom puissant de Jésus. Na longoli nyoko na vie na yo na kompo na Yesu nzambo yo aseparati ma likolo na ya se na sambeli na momoyo asepare yo na vie ya pasi vie ya échec vie ya kolela yoka maboko na mutu tango nyonso tu tango baninga baotombola maboko likolo mpona kobina mpona kotatola bolamu ya nzambe yolelaka kaka mama yo mesana kolela na ye kolongola kolela wana dans le nom de Jésus. Bien-aimé, Jésus a dit que kolela na vie à Marie. Nzambe wana longola kolela na vie na yo. Tango batu tout ba ebaki ke pona Lazare esili. Mais nzambe ebaki ke sili te pona Lazare. Na lingi pe na yebiso onde kozo na nanga peut-être na famille da ba komi ko néglige ba bité sili pona ye. Ye sili pona ye. Mais ngana zo yebisa yo. Nzamba lobe silité. Nzamba lobe silité. Zamba lobe silité. Et si comme qu'il bâtit point la vie na yo lokola bango balobe na bango jamais beaucoup mais la veille nenga na oyi bisani point ya bato mokiliza point ya nzambe te omulika point wana batiaki na moment où nzamba komisa ngo virgule afin que yo o avancer afin que yo o mona bula nzamba komisa ngo virgule kende mona bola mo nzambe na sambeli pona yo kende mona bola mo nzambe ba famille tout eza na mikakatano ba famille tout eza na kati ya kolela na longoli kolela wana na kompo na Yesu mona esengo tango ba misusu ba kolela yo zala na esengo pambate le Dieu de la Bible aye ko visiter yo bien-aimé na kona suka mission na biso ya mokola lelo suki awa wa bien-aimé nazali chaque mercredi na 1h nazape chaque samedi na 1h wana moment ozola na kati mission ono instant de prière na kati mission to pesa ba sujet de prière na nzela ya appel SMS WhatsApp Facebook de tout ensemble na tina ba sujet de prière pour des nzambe amimonisama dans le nom puissant de Jésus. Église ezali bongo église la maison du potier ezwami nangaba sur Prince Kianza référence salle de fête Palais Royal avenue Fatundu numéro 134. Église ezali wana yaka tosambela toluka nzambe bien-aimé. La péchi, merci beaucoup à l'homme de Dieu, mon père spirituel, l'apôtre Jean-Papi Ngombe. Que l'Éternel a pambolaye abondamment. Que Dieu bénisse aussi son épouse, Maman Nadine Ngombe.
Que Dieu bénisse aussi les hommes de Dieu, tels que l'apôtre héritier Béa, le frère Crispin, le frère Lansky, le frère Ogui, ainsi que mon petit frère Francis Béa, qui est dans la Pambola. Nzambe pe a Pambola, maman l'a choisi pour télé pe na tango azo sambela Nzambe. Nzambe pe a Pambola maman abotinga. Maman Thérèse Okano. Tika pe Nzambe a Pambola oyo la dinga na maman oyo. Pona mukola lelo émission na biso isuki awa. La ligne na sambela pour la clôturer. Éternel et Dieu tout-puissant, Jésus, Mimonisama Jésus, puissamment dans les noms puissants de Jésus. Tikanguya la ya bunzambe Yesu, ezala manifester puissamment na bomo ya ndeko moko oyo alandi biso na moment oyo dans les noms puissants de Jésus-Christ, le véritable Dieu. Nzambo opesaka esengo, Nzambo opesaka elikia, na sambeli Nzambe alula opesa esengo na ndeko oyo azalaki branché na tango Yesu. Pesa esengo dans le nom puissant de Jésus-Christ, le véritable Dieu. Nzambo Nzamba miracle. Nzambo asalaka makambo bato bakoki kosala te po te ye nde aza Nzambe. Na pamboli vi na yo, na arrosé vi na yo na bénédiction puissant ya Elohim El Shaddai, le Dieu tout-puissant Adonai. Que Jésus-Christ est le Dieu des effets immédiats. A opéré ba miracle na vi na yo, a guéri vi na yo au nom puissant de Jésus-Christ, le véritable Dieu. Bien-aimé Lala Malam, Nzamba protéger yo, Nzamba zala na yo, Nzambe atambola na yo, elongo na libota na yo. Bye bye, bye bye. Que l'Éternel vous bénisse abondamment. Komanke na rendez-vous na biso, komanke na rendez-vous na biso te, tokutani mardi na 1h. Mardi, mercredi na 1h plutôt, mercredi na 1h tokutani wana. Nzambe pe apambola bien-aimé nanga o azali na nzela machine. Mike Luzola Dio, Papa Emmanuel, que Dieu te bénisse. Bye bye, à la prochaine. Il est digne d'honneur, notre roi, il rend toutes choses possibles. Un Dieu merveilleux, qui se sert de nos insuffisances et de nos imperfections humaines, pour nous accorder la grâce de fleurir dans sa gloire et dans sa majesté. Nos vies d'échecs deviennent des vies de témoignage à cause de sa main puissante, oh Dieu. Il relève tous ceux qui sont affaiblis. Il donne encore un espoir nouveau, un élan nouveau à tous ceux qui ont arrêté de croire encore à l'avenir glorieux. Il rassemble les cœurs, il fait tout ce qu'il faut